Bonjour mes amis, c'est bien belle moi encore Rosette Couture. Lelo na yeli bino omoni jupe oyo dese ya jupe na ba panneau nde yango na okata lelo. Oyo eza vraiment pas eza simple pona okata ngo. Yango na ningi kolakisa comment kokata ngo facile et très simple. Bolandanga. Ok, kolo nango poitrine na ye kolo nango kolo jupe taille na ye eza 37 H na ye eza 44. Jupe yango pona kokata ngo tokataka ngo devant à part na dos, après okati ba panneau de côté. Kokata ngo eza ndenge nini? Omoni par exemple liputa oyo na gumbi yango na sali yango boye. Na osala lisusu boye. Nasali bongo pona nini? Na tie partie ya panneau ya devant na ya dos. Panneau kaka oyo ya muke oyo eza liboso. Na bandi awa. Pona ko permettre cette fois-ci que mutu nyonso amona. Na bandi taille na ye ndenge na yebisaki bino taille na ye eza 37. La fois passée na lobaki pona kozwa mesure ko diviser yango eza simple lia kozwa ba calculatrice et tout. Ozui par exemple mettre riba nanga, ozui songe ya mettre riba, ok na 37 awa. Mesure souvent mesure nyonso to divisa yango par 4, mais pona kokata panneau oyo to divisa yango par 8. Na zui na sali oyo. Des fois c'est divisé par 4 divisé par 8. Na trouvé 4.5, 4.6 je peux dire. Na 4.6 na tracé yango awa. Na tracé yango awa. Na kiti omoni hauteur cambril ya mwasi ya ye eza na hauteur na awa hauteur place ya kozwa forme ya bassin eza na 26. Na zui 22 na baxi 4 cm. O eza net katikati ya place hauteur cambril ya bassin na ye ezali. Comment je peux dire? Na ebite katikati ya bassin place eza plus forme ya mwasi. Bassin na ye eza 44. On a kosala lisusu 44 divisé par 2 divisé par 4 et divisé par 8. Oyo kopesa nga 5.5. Na zui yango na dessiner yango lisusu awa. Tango na dessiner yango wana na zui mesure oyo eza awa. Oyo eza liboso oyo ya taille na ya bassin na joindre yango ensemble.
natia yango à 100. Après nakiti omoni place katikati, omoni place genou, avant genou, place okozwa forme ke jupe ezwa forme nango oya awa. Place ezala centré awa na katikati pour la jupe. Kolongwa na taille na ye, kokita na se. Eza 19. 19 pouces. À partir de 19 pouces, ngai ndeki balakisanga na classe. Nde balakisanga na école, na place balakisanga pe kotonga. Maître nanga ebisanga bi ozwi mesure ya loketo. Ou bien ozwi mesure ya bassin, olongoli pouce moko. Mesure ya bassin ezalaki 5.5. Nazwi 4.5. Nde natie awa. Na ye lisusu nango awa boy. Ozomona. Après na suka na kiti par rapport na ndenge na lingi évasé na ngai ezala. Soki na lingi évasé na ngai ezala munene, sinon na obakisa un peu plus. Sinon na bakisa na gumba liputa plus koleka. Mais oyo to lingi te ke évasé ezala trop évasé non. Kolo nangwa linga ki juste évasé ezala simple. Je ne sais pas ceux qui baline nanga eza clair. Omoni oyo eza ligne ya dos. Tangu olingi ke ezala jupe wana ezala pe traîne na sima. Obakisaka dos ebele presque jusqu'ici. Parce que traîne wana na sima ezala à partir awa lisu yango pe obandi ko élargir yango. Mais oyo eza na traîne na sima te. Ya traîne na sima na olakisa yango prochainement. Là, maintenant, je vais ajouter juste 1 centimètre de côté pour la valeur de couture. That's done. Mon ciseau a un problème sérieux.
problème ezalaka un peu différent, très différent, même pas un peu différent. Na bato oyo baza na libumu lokolanga, il faut kokota moke liboso. Parce que tango okota eza neti otomboli boye lamba pona emata po bassin na ye ezwa espace te, comme bassin na ye etika te ke lamba etelema na sima. Parce que bato mosusu komona alati jupe bassin na sima eza comme jupe na sima esali neti mokuse liboso esali molai. Po tango okati awa à 2 cm seulement etikaka jupe ezwa forme mosusu. Eza mutu mosusu aza loketo moke aza na bassin monene, là t'es obligé ya kokota un peu plus. Awa sikoyo na devant ya jupe na okota moke juste moke makasi eza makasi te. Ok, maintenant tozokende na kokata bapano ya pembeni. Bapano ya pembeni tosalaka juste eza neti ozo utiliser oyo ya liboso ozo utiliser yango lokola patron ya oyo eza ya bapano ya pembeni. Bapano oyo eza opposé yango comme ça. Oyo eza dona devant nyonso nazo poser yango likolo ya bapano ya pembeni. Dona devant na poser yango bino nyonso bomoni do eza awa devant yango eza likolo. Nazwi do devant oyo nasali yango boye. Eza neti ondire na diviser yango par 2 kaka likolo awa. Nasali boye pona koka ko trouver panneau ya côté. Pona koka kozwa panneau ya côté mosusu. Et en est directement na sina bakisi na mesure de couture. Ce qu'on a vu na kozwa na ko développer même oyo même panneau awa. Na zui yango lokwa patron. Na oyo eza patron ya koto yo. Amoni siko awa na sina zui na sina zui ki patron ya oyo na ya oyo. Mais il faut kobosa na te oza na valeur ya sous-bras ya côté et il faut kobakisa na 1 cm ya valeur de couture ya kokuta lisa bango mibale. Where is my tape measure? Nazo bakisa 2 cm de chaque côté. Comment? De chaque côté. Kobanda likolo tina se. Parce que le bloc on a sina zitwango na kana mutua.
namona boye neti ondira eza era molai. Sikoyo awa nde place na okutanisa valeur mibale. Na krante yango mpona ko se retrouver. Ok, sikoyo lisusu toke awa. Awa il faut na bakisa 4 cm, eza comme 4 cm pour la valeur de couture ya sous-bras. Ok, wana esili comme bosana te jusqu'à 19 awa aso jusqu'à 19 à likolo ya genou parce que soko okei otiango na 20 na muto. Ok, na muto amulai makasi peut-être okotiango 20, mais souvent moi je pense que 19 c'est bon parce que soko otiango na 19 et permettra que ata muto aza mulai aza na facilité à marcher parce que ceux qui concentré wana eza katikati ya ba genou, la personne ne saura même pas marcher. Il faut repérer sa possibilité à marcher pour jupe panon nango eza nassé. Sorry. Bapano eza ndenge moko dona devant nyonso eza ndenge moko parce que eza bapano ya côté oyo na côté oyo parce que tokataki awa na tokataki déjà na do.
kandi nayebisaki mino pano wana pano oyo eza kaka kodouble yango kosala yango 2 fois nasali yango comme 2 fois eza net comme 4 panneaux pour devant et pour dos nyonso eza même mesure et ndenge nakataki déjà liboso eza même chose nde nazo sala lisusu yango etiki na pose yango directement nasali la même chose. Doublure na okata kaka même chose na ndenge na kati oyo. Partie par partie. Na doublure eliaka doublure mo ebele. À part ba o ba sala yango doublure séparée. Parce que de fois quand on a sala appelle doublure séparée, ezalaka toujours ndenge moko. OK, là tozo kende na kokata blouse ya modèle ya elamba oyo eza blouse moko simple. Blouse oyo eza comme corsage na ba évasé mibale awa ba étage mibale na manche eza simple. Je n'ai pas dessiné la blouse, je m'excuse. Il fallait la dessiner blouse pour la laxabino. Mais na ko dessiner ngo moko boy moi vite fait. Non, laxabino. J'ai l'habitude de dessiner blouse asymétrique à moitié. C'est ça le modèle de la blouse. À moitié. Otolobaka asymétrique. Contour poitrine naie eza 40.5. Na taille naie eza 37. Épaule naie eza combien? Épaule naie eza 16. Ndenge na lobaki encore lisusu na ozongela. Blouse eza na corsage ya ndambu boye. Tu n'as pas à gaspiller les poutas parce que ceux qui ont les poutas ils ont un dessin il faut qu'on landa dessin wana okoki ko calculer et ko yeba ndenge ni okosala. Par exemple ngai awa
Ok. Kolongwa épaule na ye ti na taille te. Eza juste corsage ya bato bakomisa lisu ba corsage na mutolu te. Eza juste un petit corsage ya kokoma ti awa boye, kobanda awa ti awa boye. Eza 16 ou 17. Mais pona ye na osala ngo 16. On a tiki valeur ya lisière oyo parce que lisière na kotik na ko liango comme valeur de couture ekotikala na kati komona na elamba te. Épaule na ye eza 16. O épaule to divisa yango par 4 te. Épaule to divisa yango par 2. Oyo esali 16 divisé par 2 égale à 8. Nazwa craie oyo eza plus clair. Wit wana ndenge nasali yango boye na dessiner yango. Nazwi nasukisi yango awa. Eza ligne horizontale. Nakiti na 1 cm et demi parce que épaule okotika yango te ke etika la droite. Ezalaka un peu oblique. Après kozala na 1 cm et demi wana na okita lisusu ndenge nalobaki na video mususu. Nakiti na 22. Awa na ligne ya 22 kolongwa na épaule ti na 22 awa. Ndesiko na ye koluka poitrine na ye. Poitrine na ye eza 40.5. 40 divisé par 4 égale 10. Sikoyo eza na point 2 parce que eza na 10.1 point quelque chose. Comme na sali mamoko 10.2. Siko na luki pe ligne ya épaule na ligne ya poitrine na kutanisa bango. Eza teke okutanisa bango oblique non. Il faut koluka osali bango courbe moko oyo koma awa. Olongwe wana okomi awa na taille. Ozwi ocalcule taille na ye. Taille na ye eza 37. 37 eza 9 point quelque chose divisé par 4. Nazwi na 4 na sali ligne. Pe lisusu yango pe na okutanisa yango awa. Omoni na kutanisi yango awa na koloba awa na dessin. Place moko na lakisaki te. C'est comme ça l'épaule. Ezaki a décolleté te, je me suis trompée. Siko tozongi awa likolo na contour na cou na kingo. Kingo eza comme 10 cm. Na kiti parce que hier alingi biloko ezala vraiment évasé te, ezala vraiment polele te. Nasali pe sorry, je m'excuse, j'ai pas dit. Nakitaki na 15. Après nakeli susu nasali 10 cm.
na sali wana après na koluka courbe oyo na ozwa na luka ligne oyo wana ezo sala boye c'est parce que je suis habitué mais na ba oyo ba mesana te okoluka okota par exemple awa boye na carré na yo okoti na 4 cm na koto yo okoti par exemple na 4 cm après ndo o relier lisusu ba ligne wana mibale pour ko trouver kingo wana. Valeur de couture nanga comme d'habitude na sala yango 6 cm. Na sala à 6 cm pourquoi? Parce que mutu akoki koya munene. Soki client aye munene, oza na facilité ya kokoka ko récupérer ye moko aza na facilité ya kokoka ko récupérer lisusu elamba na ye abwaka ngo avale tante. Oyebi kaka na mboko ndenge toyaka kaka. Ok, même chose na osala. Donc, ekatamaka toujours na valeur de couture na sima. Toujours. Soki eza ya fermeture na sima. Parce que eza bato mosusu batiaka fermeture de côté. Mais na balibaya pour le moment, pour ce que lingi client alata elamba na ye aza confortable. Totiaka toujours ba fermeture na sima. Tozui na épaule tobakisi 2 cm. Likolo. Après tout sous to égaliser épaule na biso na oyo. Oh my God. Ok, dona ye eza vraiment ya munene te. Dona ye eza ya okita te. Tokozwa kaka awa boye tokiti juste muke. Elamba esili. Ok, merci beaucoup, à la prochaine. Ce que le au mona, au comment elamba na kotiaka ngo na Facebook, maintenant photo, tango ici là. Merci beaucoup.